Thank you.
Thank you.
Ok, ok. On a un peu de temps, on a un peu de temps, on a un peu de temps, on a maman, peu de temps, on a un peu maman, on a un peu de temps, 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 on a Tika, ton bonheur. Ça me met un bon boy. Aujourd'hui, ici, on ne pouvait pas y aller. On a un lobby, on a un autre, on a un sali d'ailleurs. Vous allez qui exposer quatre les citoyens. Vous voyez, tu parles à bateau. Va rendre un dernier hommage. Ça, ça y est, il y a 20 ans, mais.
chauffant. Allez, on va.
là-bas. Merci beaucoup. Quand tu sais qui vient, tu es toujours kende, ko kende tika maman et si ko ya sengeli ya pema, awa to si to leki, to komi kote ya ya en vrac, toujours mata to ko maminga bi poto kende tika maman la biso, o ya tiki biso a pema na kimia, toujours anga te ko lobete, mes condoléances na famille mobimba, na maman la biso. Tu sais qui vient, à toza na nzela, toujours kende. Ndeka katolobiete tozo bosa na te mama na biso Magi Mangituka mes condoléances na yo vraiment mama oya bungisi mama na biso mama Monique mama Monique Muteba na bande konyoso baza na mboka libanda mes condoléances na bino euti vraiment na Marisha Pro TV kolandisa na papa na biso Richard Badeka oyo atiki bino vraiment te toza elongo na bino parce que ma commune le bina biso été tel la ba o baza kolela to sekana ba o baza koseka biso to yekolela na famille mobimba famille mobimba famille muteba mobimba toza elongo na bino awa vraiment tozo kende malembe malembe ko kende kotika mama na biso mesiko esengeli ya pema tolanda merci na balandina bisonyo sur Marisha Pro TV kaka ndeto ebisaki bino ete toza na nzela tozo kende malembe malembe bisika wapi tokotika nzoto ya mama na biso apema na kimia wana tozo posa na kimia tozo kende toujours kolobete tozo pesa mes condoléances la famille mobimba kolobete na mama na biso Magi Mangituka o wapi azwami na mboka ya libanda nzambe vraiment apondisa motema nzambe asuka nzambe asalisa asi papa pote ya motema parce que yende ya pesaka e yende ya zwa tozo lobete na bandeko nyonso bazali na mboka ya libanda mes condoléances na biso Marisha Pro TV Richard Badeka et comme la bino awa toza déjà bisika wapi o esengeli te tout ya mama ekotika la mboka na mboka na biso bazo pesa ngadi wana bazo me makwa ya mama toki na ngo bisika wapi esengeli te tout ya mama epe mana kimi male male ok ok aya So kocha kamyo tina kati kuna Simba poa, Simba kilo. Simba. Ya boti ka te bo Simba. Moi, on va mettre toi dans la bandite. Bandite toi, toi, on va mettre toi dans la bandite. Ah, ya, possible, possible, totombo. Totombo. Ah, totombo. Tiens, on va pégager. C'est bon. Totombo. Chapeau. Il y a un peu plus. Donne à toi, toi, Panzi. Ok,
Merci TV. Awa tokomi wa bibisike singele eti mama na biso apema bino moko bozo mona ndenge bazo continue na kubongisa bisika wapi ndako wapi mama sombi ya sika oyo singele eti bacha mama na biso mama Moniki muteba bisika oyo esengeli na ye pe mkolo pema azwi pema na ye biso tozani loka kolobate pasika kana motema nzambe ya bondisa mitema onyoso ezoki nzambe ya bondisa ba bana nyoso mama tiki nzambe ya bondisa ba nyoso mama tiki na eglise nzambe ya bondisa ba wa badala kizinga zinga na mama bino moko mona kibanda lo bina butu ninga tumande ko pesa témoignage na bango ete mama zalaki malamu pona bango mama zalaki ya mutu ya pona bango na biso pe Marisha Pro TV tozolela elongo na boss na biso papa Richard Badeka passe na motema vraiment ko ebisa mama Magi Mama Magi Mangituka ete nzambe nde ya pesaki nzambe nde ya zui bokanga motema pamba te zanzela na biso nyonso bino moko bozoma nde bazobongisa kala mingi te bakokotisa mama nisiko esengeli ya pema totala nani wana bozoma bazokotisa bembe ya mama na biso ezosala pasi nzambe vraiment ayamba molimo ya mama mama pema na kimia bino moko bozomona nzambe ya sunga bano batikali nzambe ya sunga bakoko batikali nzambe ya sunga baleki bandeko batikali wana tozobosa na teko yebisa na mama na biso Magi Mangituka ete nzambe vraiment asunga apesa yo kimia bisiko ozali pamba te ye nde apesaki eye nde azwi mowumbu na ye akende mpe kopema wana na bandeko nyonso baza na mboka ya libanda bana ya mama ete nzambe vraiment apesa bino lisusu makasi ezosala pasi me ya kokanga tokokanga ndenge pamba te mokolo pema asengelaki na pema na ye mokolo moto asengeli azwa moto na ye akende kopema nzambe kaka asunga biso de la yo na mabele ya ngwe mutaki esunga biso na yo nyonso te kolobawa tosengi presence na yo mosanso ezala kati na biso yo sale yosali na biso lobola konsima na yo oyo elingi koloba mankaka kokendama na mosali na yo mama moti ebandisaki na yo ayebi te kokosukisa mpe na yo elongo okombe ya kristo amen ezwa liyembo Tango masi ya koyali susu kokoyebaya ngote ye akobimela biso kwasa ndeko ndimela yesu elaka solo tozela yesu lelo zila lobite okokuta lela yesu solo ndeko ndimelaka ye makambo nyonso masiya lobi bitundimi ya ngonye moko na moko
poto moni ete mingi peto kosani elaka solo tosila Yesu lelo zila lobite poto kota lela Yesu solo ndekundi melaka ye Bango basa liko zila Yesu Bako sangana na ye Kemwe kuzala na bango solo Kuta na zilanga nye Elaka, elaka solo tu zila Yesu Lelo zila lomite Lela Yesu solo ne kondimela kaye Na kombo na nzambe tata na mwana fe na mulimo mosanto Kwete tozali bapaye fe batamboli liboso na yo kati Lokola batata na biso nyoso Mikolo na biso na mukili ezali lokola molili Mokote akoumela. Tala obongisi mikolo na ngai. Lokola monene na matandu. Ntango na ngai na kobika ezali eloko liboso na yote. Solo, bato nyonso baoyo bazali kotema. Mikolo bazali mpamba. Solo, moto na moto akoleka. Lokola elilingi. Bazali koseka bokole mpamba moto akoyanga misande na yebi ye oyo akozwa te motuya na mvula na biso ezali ntuku nsambo mpe soko mpona makasi kokoma na ntuku mwambe nzombo na yango ezali bokole mpasi mpe boloji zambi ekosila noki mpe biso tokofumbwa yo ozongisaka bakokati na mputulu mpe okolobaka ete bino bana na bato bozonga zambi mbula nkoto na misu na yo ezali lokola mokolo na lobi wana esili yango koleka mpe lokola kokengela na butu moko yo okolongolaka bango lokola na mpela bazali bobele lokola liloto mpela moko matiti nakobima na ntongo mpe yawe yebisa ngai suka na mikolo na ngai motuya na mikolo na ngai lokola yango ezali kwete makanisi na ngai ezali makanisi na bino te mpe nzela na bino ezali nzela na ngai te yawe alobi boye zambi lokola lolo eleki mokili mikolo boye nzela na ngai eleki nzela na bino mpe makanisi na ngai eleki makanisi na bino na kondima na biso na lisiko na bakufi mpe mpona bomoi na sepo tolingi kotika ndeko na biso ye mama teba epumeli na suka outaki na mabele okozonga lisusu na mabele kristo yesu mobikisi na biso akosekusa yo na bakufi na mokolo na lisekwa ekokonama nzoto na kokola ekosekwa nzoto na kozanga kokola ekokonama nzoto na soni ekosekwa nzoto na nkembo ekokonama nzoto na bolembu ekosekwa nzoto na nguya kokamwa te na oyo kwete ntango ezali koya wana ekoyoka bango kati na mayita mongongo na ye mpe bakobima bango basili bango basali malamu na lisekwa na bomoi bango basali mabe na lisekwa na kosambisa yesu alobi na ye ete ngai nazali lisekwa mpe bomoi oyo azali kondima ngai akozala na bomoi ata asili kokufa moto na moto oyo azali na bomoi mpe azali kondima ngai libela akokufa soko moke te tondimi oyo mpwete soko tondimi ete yesu akufi mpe asekwi mbongo mpe tondimi ete mpona yesu nzambe akosekusa balali na ye nzela moko mpo ete bazali koloba boye mpona monoko na nkolo
et des bisous bato na bomoi ba oyo ba ko umela na se kino ko yana nkolo ba ko zala liboso na baladi te et nkolo ye moko ako kitana likolo na mungo na kunganga na mungongo na mukolo na banje na kelelo na nzambe pe ba kuti kati na mayuta ba ko se ko liboso na sima biso bato na bomoi ba oyo Bakou Mela, Nassé, pour mettre quatre la Mapata, la Bango et Sikamoko. Vous jouez un colo quatre, la Mipepe, la Licolo. Vous allez un colo et Sikamoko, Bella. La Silko Bunda et Tumba, la Silko Bunda et Tumba Malam. La Sili Sinzela, la Potambula, la Silko Bat et la Bindemelu, l'Ongua Sassati, Botolé. Naboyenge bene epembe melingai oyo kolo musambisi na sembo akopesa ngai na mokolo yango nde bobele ngai te kasi baoyo nyonso basili kolinga komonana na ye tika tobonda tika ete nzambe tata na kimia oyo akambaki nkolo na biso yesu ye libateli monene na bampate isusu na bakufi mpona makila na ngobeli na sepo abongisa bino na misala nyonso malamu mpona kosalaka yango ekosepelisa ye kosalaka yango ekosepelisa ye kati na bino mpona yesu masiya na ye nkembo libela na libela amen amen iske bokote salaka segonde seye Kolo Yesu Masiya aposeko sayo na mukolo na lisekwa na bayenge bene nyonso. Yesu nde kuna biso solo yeko ye nde ko ye wapi to moni pela moko mokete Yesu Yesu aye biso nyonso Yesu penza mosungi
Kulutu. Eh Kulutu. Magi magi awana. Kulutu. Wamunamite. Merci na balandinyo sur Marie Chapro TV. Oh tozala kina bino elongo lobi. Tobandai kolela mama na biso atiki biso.
bomona kilobi to zalaki na bino na mok to longwe na mama na mok to yene bisike singela kete bale la nzoto ya mama to longwe wana siko to zalaki awa bisike singela kete mama pe manakimia na mingadi na mboka na biso mingadi o singela kete totoya to tika nzoto ya mama pote epe manakimia wana tozo bosa na te toza elongo Marie Chapro TV Mobimba elongo na papa Richard Badeka tozo lele elongo na mama na biso Magi Mangituka na bisika mama na biso Magi Azwami na Luton mama na biso toza vraiment elongo na yo na bandeko nyonso baza na mboka libanda toza na bino vraiment elongo parce que toya kitolela na bino makomi bisi biso ete tolela ba obaza kolela to se kana ba obaza kolela molimo ya mama epe mana kimia bana nyonso oyo mama atiki courage nzambe nde apesaka nzambe nde azwaka e nzamba zimo umbu na ye malheureusement mama zalaki mosali ya nzambe nzamba zimo umbu na ye akendo pe mala kimia balandi nyonso ya Marie Chapro TV zalaki ya bino mosali na bino Natalie o bino bolingaka mingi na sima ya kamera na biso tozalaki na yazaza tobosani te jupe sipe bisika avandi na bosani te kopesa mbote na defin bisika nyonso ba oyangai bozali na pesi bino mbote na kombo na Yesu Masia nzambe na biso azala na bino elongo nzambe na biso abondisa mitema oyo pe ezoki wana tozalaka kaka wana mpona bino tobosani te kolobete ntango nyonso soki tochaka numero na biso bisika wana po soki boza na baremarke ya kosala biso bosala biso yango nde ekolisaka biso numero na biso ezali 243 82 82 32 148 243 82 82 148 soki toza wana po bino bolingaka ete tozala wana nzambe apambola bino.